Seigneur, te bénissons pour cette soirée et merci pour cette occasion. Et maintenant, nous allons commencer notre conversation. Nous demandons que tout soit sous ta présence et sous ton autorité. Nous avons ainsi prié au nom de Jésus. Amen. Ok. Nakanisi boyi pona ni boyi awalelo. Yango nde tonga tosenga boyi bisa biso ndenge nini boye tokenda makambo ngo mbangu parce que temps pe ezokende boyi bisa biso ndenge nini boye. Ya liboso to meli mingi banda mali kangi bana bobo kitokota me boyebi ndambu bayebi eloko nini to sola ki pendant à peu près 10 semaines passées ya moto yeko kisa ko to sola ki na bino po to bala mwasi na biso de eloko yepo to sala mkola yo. Que ça fait déjà 2 semaines passées, mais il faut tout y bango. Les années normalement pour tout le monde dans Mukanda, Boyebi, logo nino fait boya nango, oui ça biso logo nino on a boya nango. Effectivement, selon ma solo tout sol là qui tout sol dans 2 semaines, ma solo no surtout et les kanaki na ndenge moko ya bien. Ya moi les biloko ko tout sol là qui na bino, tout ça na ngosi ko awa po to ga na ko pese bino. Makambo iko na kolega na ngoto bala mwasi na biso to ke ina ye. OK. Na biloko bosengi bosenga kingai awa di vache bosenga yi ou chèvre bosenga costume soulier cravate complet à papa bosenga pagne mama flag complet bosenga sac ya maïs bosenga yi konga bosenga semoule bosenga couverture ngi biloko bosenga kingai na memi nango naza nango awa na ngai. Donc on a bloqué on a nyonso ba divache wana ba oui ba libela so kindi yango to ba lobeta maboko déjà faut bobeta ka maboko po nande na yebo yo yebi ngana ko ya faut beta ka maboko to bobeta bilo to bobeta eloko to monite to beta ka maboko dans le vide. OK on lobi que to passer na action ba maboko na biloko tout c'est ça hein. Masolo na biso to sola ki mokolwana to yokana ki biloko oyo etalaki ya se couverture biloko mikemike nyonso to na tambolaki nango toye kosuka na likambo etali ba vache naseyaki bino ke ata tosolaki mingi discussion ezalaki molai ke 10 vache ezalaki mwa mingi toyokanaki na vache 5 na vache 5 oyo toyokanaki toyokoyokana mpe na ke montant oyo nde tokoya nango tel boye de façon que makambo tout ekokoleka na ndenge moko ya normal nayebi to soki
ezalaki ndenge wana bien ezalaki ndenge wana te papa na moi bon ekozala ndenge wana ntango mosusu mpe bokobakisa soki lokola bolingi mwasi na bino bokoloba te lokola ezalaki 5 vache tolingi mwasi na biso topesa 6 vache normalement ezalaka ndenge wana parce que tolingi mwasi na biso fo tobala avec honneur bobakisa te tobakisa te peut-être yo kokoloba ke okende na ye kaka tobanda kaka oya kofuta kaka ndambu te osoka makambo ya ndambu na toti kasi yo moto ozosela ngai ke napesa ye na honneur na ngai naye kobala na honneur tande totamboli totambo na honneur nyonso ye tolobi ke toke kobala mwasi na biso bon toye kopamba papa na ngai nyongo ezalaka na dot nyongo ezalaka na dot basilisanaka oyo toyebi ke dot esilaka te eza nde makambo mosusu wana mais dot normalement bapesaka nyonso cash bato nyonso bamoni balobi ke dot yango oyo ozomona ok papa bako kopesa dot ozo comprendre mais eloko wana dot eza nini eza symbole ozo comprendre eloko ezalaka entre libala ezalaka nini ezalaka eloko moko eza na motema bolingo donc ozala opesi mwasi bolingo mais olingi ete ozo comprendre ozosala semblant na miso ya bato nde totamboli oseki feke ndeko na biso alingi mwasi na ye asali geste ya koya kose présenter na miso na bino ouvertement na ndenge moko te ke ote te mwana biso asali boye te asali ndenge wana te atali nanu donc apesi nanu bino d'abord valeur apesi nanu bandeko na ye valeur apesi nanu valeur alobi ke te nakosala biloko ya kozoba te fonake na makambo na ngai na ndenge moko esengeli papa ezokata ngai baloba papa azosolola nde ya telefone sorry maloba mpe ekimi ngai yango wana ndeko libote esangani elobi ke topesa bino valeur bino mpe bopesa biso valeur yango totamboli mokolo ya lelo mpo toya tovanda mpe toyebana famille oyo mibale eyebana evandaka ozo comprendre vie eza molai ce n'est pas dire ke oyo nde suka ok ngai na kozwa problème oyo kotala ngai te ok ntango oyo kotala ngai koparticipe te yo kozwa problème na oyo otala oyo te est-ce que nakoparticipe te ndenge nini sikoyo yo ozingi kaka otia kaka bablocage na bakale ere nyonso otiki nangi te normalement bablocage eza te bon eza façon ya koloba normalement soki nalobaki soki moto alingi mwasi na ye eza mosu koloba te mbongo bosengi wana eza moke napesi boye po alobaki en tout cas napesi mwasi na nga kilo oyo akosala na ye tajo moko aza te mwasi na nga na kopesa valeur tana mais oyo mais bino sikoyo ere bapesi bino balobi bopesa boye bino nde boza bokitisi na se wana eza kopesa valeur te nalobi boye valeur oyo ya valeur ya mwasi papa valeur ya mwasi oyo kopesa valeur ya mwasi te ndeko na biso nde moto akopesa valeur ya mwasi na ye po ye nde bolingo na ye ntango akutanaki na ye na nzela ezala yo ezala nga tozalaki te ezalaki bolingo na bango babandaki mibale ntango bakutanaki balobi ke toyekende soko kose présente mais nazomona koma te soki yo ozolobaka bapesi valeur nana kopesa valeur ezalaki yo mpe nza ndeko na biso toyo kopesa bino valeur eza ye nde akopesa valeur na miso ya bato effectivement sikoyo valeur ozopesa kotia ngai condition teke kaka boye te valeur wana bozopesa eza yango te eloko basengi bino odivise yango par de kutu par de te soki toloba soki ndenge nini ozomona chute livre moko ezalaka te ozomona nde yango wana tolobi ata bino moko mwasi na biso vraiment soki basengaki divache topesi 15 problème eza te problème de soko olobi ke napesa 15 nayebi soki après 10 ans okondima mais soki opesi 10 wana liboso soki 15 wana après ozomona sikoyo ozomona problème eza te ok vraiment tosepeli tro ndenge olobi ezali kaka façon ya tozala esu éveillé po tobandola la pongi olobi ke 5 vaches na valeur ya combien 5 vaches
yo kotola nga valeur te avant nasala eloko wana ya valeur wana nga na kobenga mwasi akomi awa mwasi ayebisa ngai ya solo soki valeur oyo eza yango na kopesa ye na maboko aye kopesa nde yo te papa ezalaka ndenge soki tosi toyokani mais soso oyokani pardon soki tosi toyokani ezalaki mais mpona soki ozoboyi yoka ezalaka nasilisa soki oke tondimi biloko wana siko nde tokobuluka mwasi aya po alakisa nanu mobali oyo te mwasi ntango alakisi mobali yo oyebi deja mobali pardon lero oyo eza lokola nayebi ye te ya solo bamosusu nano nano bamona ye te mais nga nasi na présente mobali bamosusu nano bamona ye te mibali baza ebele awa mibali baza ebele awa oyo akoya kobala toyebi ye te so aza wapi ok nga mpe nazomona mwasi naye kobala te aza na salon de coiffure mais avant tokoma na niveau wana tosilisaka nanu sani nde tokoatame nani mosusu Ok, je pense que nous avons soki 5 vaches wana. Et 5 vaches wana nde besoin de 5 vaches. Nde loko mona ni fa na tuna na yo par exemple. Po bo lo bango batu nyoso ba yeba te. Po ere bo ta ona mesa il faut kotanga. Moko papier moko na limontia ah. 5 vaches wana mpona ngai na ndenge na basalaka mwasi nde moto akoki kopesa yango bokotia yango awa tokoluka mwasi aya kopesa tata na ye mais liboso tosisa nanu awa tozoka nanu na makambo ya prix ya ngombe ya taba soki bondimi sikoyo nde tobi ok eza wapi na biloko mosusu wana kotia yango awa sikoyo nde tokobenga mwasi sikoyo aya kopesa biloko wana soki andimi. Ok. Mais, pardon. Vous nini? Bon, pardon. Je vais vous aider un peu. Je suis surtout là. Belle famille, assez peu dans ta canaille. Effectivement, tu vois, ils ont une liste. Par rapport à ce que vous réagissez pour mon effectivement, il faut tourner en rond. Ils sont venus, ils ont une liste. Mais là, après dire, procédure, c'est parce que tout ça c'est déjà Macambo. Il y a tout le monde place de bande la télévision à Bini. Alors, Macambo est aussi c'est qui en haut. Il y a déjà Macambo surtout. Alors, biso les lotoyés pour te libérer. Voilà. Na Dingombe, tu discutaka na Sangombe wana tozwaka to yokanaka na montant il y a 3500 livres. Voilà. C'est clair. Batunyo se bayoki taka na taba, taka 8, to kitaka na 4. Ben to chaka falela taba 40 livres donc non 50, c'est 50. Matisi. Matisi. Bah ça bino 60, bolobi te au 40 mais jamais ngo tabe cause à la 40 livres, ça 50. Donc c'est le spectacle de taba fait ça là 200 livres. Et à part ça, biloko mikemike ezali oyo toyepe tokotika po pe tokozala na nyongo tokozanga koyebisa bino te mais néanmoins d'autres na bino lokola bino bozaka na nyongo na d'autres te wana mbeni binande tosali na makasi tozala c'est ça voilà yo ba biso ya suka non un instant
Na ndenge tutambolaki kosaya ngai 10 vaches toyokanaki ke nakopeso 5 vaches na montant ya 3500. Ok, tant mpe biso tokie tolobi ke bon premier eza te topesa yo 3000 oyo osengaki 3500 na valeur ya 7000 $. Ya mwana natie awa mbongo oyo ezali $6000. Combien? 6000 en dollars. Et puis nazali na mbongo ezali 500 livres na valeur ya $1000, ce qui fait $7000. Et puis ce qui na rosa na zo compter pour rosa la sir na oyo na tamboli na ngo oya ko ba teke na bengi na mpanzi. To ko peso msala na te mo ri patanga. OK. Ba utanga papa. Utanga biso mbongo. OK. Na chi awa na eloko itali Eza te bako biye. Kambisa zawa te. Ah, uko. Ngaba na ya amboko na mwana fundi ya. Ah, papa. Como eu ia na yeye. Azote toka. Tem que vérifier on va là sur les bako biye. Non, on a libre. On a libre. Avec la liberté. Moi si mango benza au palpe on benza ça c'est. Moi je dis que ça va numéro 6. Ça va numéro 6 non. Donc, il était mon comme les autres pas c'est qui porte pour na koya za na salon de coiffure.
500 pounds. Ok. La valeur oyo toyokanaki ya 3500 livres. Ogani? Ok. La valeur etali ntaba toyokanaki 4 chèvres. Na valeur ya 40 livres na moko. Mpona yango wana limbisanga mpona lelo ntango nakokende nakokomela yo mokolo nini nakoya kotika valeur ya 4 chèvres. Na biloko etali costume ya papa naza na costume ya papa naza na costume ya papa Oui. naza na costume ya papa Eza kombo. papa esumbami na afrique esumbami na poto elamba moko kitoko. ok eza ya arrière oyo ya pamba te ezaka costume ezalaka esumbami mpe na magasin te toboyi te so eza magasin te magasin eza ebele naza na costume ya papa oya ngai te non yo fo oyambaka yango ok naza na soulier ya papa naza na soulier ya papa naza na chemise ya papa sapato kitoko made in Italy. naza na chemise ya papa Ok. naza na cravate ya papa papa asalaki père moko menga na bakisi mosusu Cette fois-là, ça le makasi. ok naza na panya mama Parce que la maman se fait qui hein? e yango oyo na kombo Na Congo. kombo yango oyo awa koloba te naza na La fulare maman est coquille hein? naza na fulare ya C'est le mama véritable wax hollandais. naza na fulare ya mama ozomona badesine mpe Nini wango? yo moko oyebi eloko ya moto naza naza na sac ya mama Eh, bandi robotana. Ouais, 10 livres. Ouais, ça 10 livres. Papa mande bazolo bezanga te. naza na naza na couverture
Pe pa biso mari peza la photo. Na photo ma Peza photo moi emballage pour la na bien bien. OK. C'est moule. C'est na boîte. Déjà déjà na bon mona ki on témoigner. Na ngi caméra pe yo ka. Mona ki yango. OK. Konga. Oli misana ni biso. Kongo. Ah ko ezo mona na te. Oluka ki yango te. Na sirisa na. Nazo kendo oluka. Tango na kokomela yo ke na koya kotika ntaba na konga na yo nzela moko obanga te na meki na Brixton ezalaki te na matikuna epa na yo kote ya Darson vide na baluki bona Tottenham eloko te na solo telema te ya mwana zongi na sengi kaka bolimbisi na moment oyo et tout ce qu'on comprendre na tango na koya pona nini nous sommes dans OK, nayoki mais eloko moko vraiment wana eza vraiment très important. Eza très important eza Congo et pas na biso. Congo wana il fallait bolukango, il faut ezala. Et monanité. Te bolukango ezala. Po avant bokota normalement il fallait que biloko wana ya ezobeta mabo. Mais pas na biso. En tout cas wana etika la kata mukete. Soki boko pesa na valeur ba Congo wana botia mbongo wana a. Yo valeur yo pesa na Congo. C'est là. Na commerçante. Na to tuna ba oba baza commerçant a oba hivi. Bon, problème à tabawana papa. Ouais. Jamais ngombe kendaka sans taba. Na yebi. Boluka bombeta ba poche, boza ebele mibale ebele. Bombeta ba poche, pardon. Tondimi na 40 wana lokolo lobi wana mais bobeta ba poche botia yango wana tolingi te boke na nyongo aza mwasi ya nyongo papa ezali mwasi ya nyongo te ndenge tosololaka mokolo wana te tosala équilibre biso na obi biso nde toza boye mbala liboso mpenza tobala monto nebima boye biso oyo mpana biso tomoto makambo te bobala pe plus ti tobundi boye tobundi bitumba makasi alors toboyi mpe bataba na yo te tondimi bataba na yo mais tolobi tosa biso kaka mwa tant biso tokoma adresse toza nango tokokoma okomona biloko nyonso to sans problème wana eza po kutia makasi kutu tobangi te kaka po tomela koloba ngo te ke eza boye eza bongo il faut que ezala eza wataba il faut ça ko minimiser yango te non ekozala obligatoire yango kutu eza pona symbole oui eza symbole yango na tondimi yango te symbole wana eza obligatoire toyebi ke ekozanga te donc ekozala yango na yebisaki yo yango na yebisaki yo ko minimiser yango te loba kaka ke ekoyaka te po ntango nalobi bala liboso na moni osali yango eza eloko moko ya komela masanga ezalaka te limbisa ngai ekoya voilà merci OK bandeko zena bosi se mais biso ça va surprise est-ce que biso ça va yo comme non quoi tomonaki na kati ya facture wana alors mpona biso tobaki ke donc tozalaki na poso tosala équilibre biso mpe na coutume na biso vraiment ntango tozobala bi ntango bazokobala biso vraiment mai oyo alcool oyo atalo biso tozangisaka te ata bino botiaki te biso tokotiango mpo toyebi ntina nango ata bino bocomprendre ntina nango te biso tokende na ntina wana ntango bakende kotuna biso na kisasa kuna na mboka na biso na mboka mpenza batuna mai wana bopesaki biso tokotémoigne tobai oui topesaki bakamera ezali bafilmaki mpe bakozala témoignage wana ata na facture ezalaki te po facture osi na faxaki yango déjà eza na afrique olanga mpona yango toza na yango mibale awa ya skina noawa